Manik de John a sengi la paix. Manik de John a kimi rando oyo ya rando ya kopopula. Manik de John a sengi rando loyal. Mamaye, Manik de John a komi général Pakata Mbangu, a longwe général Bitumba. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonezi. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Manik de John randonezi ya somo na kacha territoire ya Congo. Randonezi oyo aningisaka diaspora me asengi la paix, asengi abando, banani basengisie la paix yango, kasi basharge ya Karim Mokonzi, basharge ya Karim Mokonzi, bango bapupoli Manik de John, bango basaleli bagay, Manik de John ameli pema, Manik de John a passé na émission. A sali moi discours nae. A lobi te nga na tiki rando oyo yakofinga. 2020 polémique loyale. Non, rando yakopopula. Na boyi nga Manik de John. Me nga ikaka Manik de John mutu na boyi te. Na lobi na batu nyoso baza na net. Oyo nyoso basalaka barando. Donc, ba randonnette na ba rando. Binope bolandanga Manik de John kaka polémique loyale. Mais Manik de John, yoza sir ba rolanda yo, ba ko pupula yo ki toko, ba gag pe ko silate. Oh Manik de John, nandima kite yo général Bitumba. Oh pakata mbang. O koma général Pakata Mbangu. Est-ce que bagag wana penza yango mte kimisio? Bien sûr, bagag oyo ba charge ya Karim Mokonzi ba salaka. E zalaka gu, e zalaka elengi, e zalaka vraiment sukali pona kotalaka yango. Mais nakanisa jamais yango mte ko kimisa Manik de John. Yango mutu eko tinda Manik de John a tombola maboko likolo a senga la paix. Non, la paix te. A tombola maboko likolo a senga la paix to a senga cochon. Oh Manik de John, général Bitumba, leloyo a komi général Pakata Mbangu. Bagag e kimisie, surtout gag oya suka. Oyo ba yambi Manik de John ya gag na gros bébé Gemina soka beti manet azako tal na songalis azako tuna Manik oyo ba gag ba question en tout cas Manik bisika zali azako sala ba cauchemar sans kolala azako vimba azako konda sans ko yeba tina nzoka nde ba gag e beti Manik de John fimo. Manik de John a tomboli maboko. La paix, baguette. Manik de John a sengi baguette. Manik de John a sengi la paix. Manik de John a sengi la paix na rando. Nandimagite. Manik de John. Et puis, azako tinda batu nyoso, bango pe balandaye. Manik de John. Oza sir ba randonnette oya poto balanda yo. Batika maloba oyo ba bongisa na munoko na bango. Maloba oyo e bimaka yango moko. Manik de John, davance yo oko koka polémique loyale. O sale lango wapi na muziki. Po Manik de John banda bima. Ayebi ata polémique loyale ya mukete. Ye ayebi kaka mbala moko orando. Manik de John abima na rando. A popola batu nyoso ya rando. A popola batu nyoso oyo a zana bango likambo ya rando. A popola meme Kissinjora.
a popola même pas sous-vêtement, a popola biloko ndenge na ndenge. Mais leloyo Manik de John a tomboli maboko likolo, a sengi la paix, a sengi caution, a sengi baguette, a lobité nga Manik de John na komi général pakata mbangu, na longwe général Bitumba. Oh Manik de John, oyo sonya nini oyeko sala na rando, oyo sonya nini oyeko sala na monde ya net. Nandimaki te Manik de John muta kotombola maboko likolo. Me Manik de John, tala yo moko ba video na yo, likambo nini oyo yo kokoka kosala a part rando, Manik de John, eloko nini yoko sala. Manik de John, okobwaka ba ser na yo ndenge nini? Okobwaka bana bandani ndenge nini? Bango ba lela, obwaka bango, kaka na rando. Me yo polemik ou loyal, o sali même pas entrenman ango. Me o programe, o lobi 2020, polemik loyal. Rando o chiki, polemik loyal. Me Manik de John, oyo ozo lukande makambo. Soko banda na polemik loyal, wana toningako comprendre. Me Manik de John, obima na rando, okangama na rando, direction na ope ezalaka kaka Karine Mokonzi. Lelo yo Karine Mokonzi ba charge na ba simbio, ba popolio, ba fulio, ba yungulio, ba salelio ba gagi. Manik de John, oyo ngana ndimate okoki otombola maboko. Otombola maboko pona mutu te, obanga mutu moko te ya rando. Me ba charge yo, nalo bakutu ba charge yo te, me ba décharge yo. Oh Manik de John, ba décharge Manik de John maloba. Manik de John maloba tu alobaka ya ko popula esili, ba décharge ngula ba charge. Manik de John a tikali vide, a tomboli maboko, a sengi la paix, a sengi timidik, a sengi taba. Oh Manik de John, mamananga, ken piana ye azawana azaya ko kamu, po soki Manik de John a tiki ko popula, a koti polemik loyal. Carrière ya Manik de John pe e sili. Po boye biango malamu, Manik de John azalaka deja na semi-retraite na internet. Parce que Karine a voyagé. Donc, sans Karine na katia Congo, Manik de John moye abeta temple ezate. Donc, lokola Karine a zana poto, yango wana ba pesay mwandambu. Ya kote ya ko popula Karine. Yango wana to benga kango Manik de John aza na semi-retraite. Me siko ya lobi, makambu ya ko popula esili, polemique loyal. Ako salango na nani, po ye, nyonso asalaka, nyonso alobaka, e kendeke kaka na Karine, e kendeke kaka na équipe nationale. Me siko yo, polemique loyal, ako salango na nani, po keni piana andimae na sitinae, po ba kodi ekitaka ya bana bandana, po ba sernae ba kontinye ko bwaka mapanae. O Manik de John, bon, soko sili probleme zate, ba serno bako chanze direksyon. Keni piana pe sabandi ko zwa ba fimu susu. Soko koti retrete alibela, en tout cas Manik de John, bonne chance ko tekte yi. Et l'okotu ezalaka na sukanango. Lelo yo longwe général Bitumba, okomi général pakata mbangu, na sukisi awa Manik de John. Ciao, eloba, au revoir nengo chiki, ko popula nengo kochi na polémique loyale. Ba charge, bravo nengo bo décharger.
bo gagner général Bitumba. Na suki si awa, bo tika la malamu. Ciao.